À quelques jours des grandes festivités du 27 avril 2019, festivités dédiées à la femme kimbanguiste du monde entier, nous avons rencontré quelques personnes très importantes et très influentes au sein de l'église kimbanguiste. Parmi elles, maman Suzanne Nkwakiadi, celle même qui a vécu aux côtés de maman Marie Mulukia Wanga Nzitani. Avec elle, nous sommes entretenus et elle nous a relaté quelques faits importants de ce qu'a été la vie de maman Marie Mulukia Wanga Nzitani. Regardez. Papa Fumalonga tokozwa ngai na awa na makambo nyonso esalami na Ngombe Kinsuka lele wana nkamba etongamela te nkamba ya kotongama papa papa Simo Kimbangu lele ekoki fo azonga na, na mokili na ye na mboka na ye Kinlongo ya kosalama Kinlongo esalami papa Simo Kimbangu aye ali makambo nyonso ya Ngombe Kinsuka emati na nkamba lele wana tozalaki na, na Ngombe Kinsuka. Papa Mfuma Longo nakendeka Kisasa, papa Mfuma Mbanda alingaka te, mama Munu mpe alingaka te. Kanti bonakie na bo bapapa bamonaki ah, papa Mfuma Longo akangami mwana amosa mwana nomema lele nakendaki nakomi na butu tongo etani mwana nalala eza te mwana nalia eza te nazongaka na nkamba na makambo ezalaki mpasi likambo ezalaki mpasi kanti nakenda nde nzambe abongisa nazongaka na, na, na Ngombe Kinsuka e nazongaka na Ngombe Kinsuka makambo esalamaka te ya mama Mwilu na butu wana yaki nayaka na makambo na Ngombe Kinsuka ekomaki kokoma te nkamba mpe ekomaka te na lukengo kaka 3 heures onaki nde mosala bozosala yango wana na mama Mwilu azalaki mwa mama boti koyamba makambo nyonso na nzambe na ya koglesa bato koyamba bato abanda koboya te bona nyonso wana nyonso se maboko tata nzambe bona bolandelaka ndenge bateyelaka bozalaka kulasi botambwisa mosala bama Mwilu ndenge balobelaka bolandelaka nde wana nga makambo nyonso nga nayebi yango. Sikoyo mama moto wana okotuna esita nango ma misala ya Mamwilu te ndenge Mamwilu amoni mpasi wana parce que na ntango wana ezalaki okondima te ke lingomba ekokoma boye na ntango wana Mamwilu anyokwami ndenge nkamba ezalaki ya ntango wana. Sikoyo lelo ntango bomonaka biso bana na bino bana basi tokomi ba journaliste tokomi kosala misala ebele ya bana basi mama ozalaka na esengo nini makanisi no ezalaka ndenge nini? Ezalaka na esengo mpo na nini tozalaki bana mike ngai natanga klase te balobaki na ngai papa ma papa Mfuma Mbanda alobi na nga biso mosala topesi oza mwana moke kanti ya koyamba bato okota klase te mosala topesi yo yango te kokota klase lingomba na biso eza kobumbama mokolo lingomba na biso kofungama eke mokili mobima okotanga klase kanti klase ya liboso yango oyo ya kolamba ya kokabela biloko koyamba bato kokabela bato makambo nyonso ezala butu ezala moi ya banda lele wana natanga te na lingomba na biso efungami papa alobi na nga kota klase asumbili nga bakaye makambo nyonso lepelemi na koti lepelemi kutu ekoti te nake na klase le klase ekoki tozosakana nakota kuna nasimbaka ye tozongela kotanga papa akoti na klase lele wana motisi luzolo amisi lukengo alobi na nga ma abengi metisi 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 ayambi naye kozwa mwana na ngai klase ya liboso napesa ye na klase oyo na wana ezalaka eloko moko bona ya kozwa mwana na nga yaki azongeli klase na ye bona klase bazongisa nga ya koyamba na kolamba. Mama omoni ke ozo merite mpenza mpo kobanda ntango wana ti lelo mosala wana otiki yango te okosala yango kaka ti lelo. Mama alobi mwana moke ya mosala na ye yango na banda lelo wana natanga te nakotaka klase ya sanza ndambo kaka naloba sanza te mpona bibanda lelo wana. Yango wana mpona la fete le 27 avril nini otombeli epai ya biso bana na yo mama? Mpo bato ebele bazowuta poto, bazoya, bato bazobenga, bato ya Brazza, mikolo, bana mike, bambuta bazoya biso nyonso. Mpo na le 27 avril mama olobi na biso ndenge nini ye mama? Likambo kaka nalobi yango papa, mama, mwana abubela eza te. Makambo na libandi na suka basala elele. Elele wana mwa tobandela yango lisusu eza te. Tosengi kaka mama Mwimu babombi mosala ya tata Nzambe. Makambo nyonso ya kitoko lele na ye ekoki na place wana Nzambe molele na ye ekoki akendaki lele tozosepela ye mpo na nini mokolo na ye amataka na nkamba ekozala mokolo ya poso amati nkamba bisiko mokili mobimba na mosala asala papa Simon Kimbangu akangami ba batikali bambwala misato basali mosala mpona toza na esengo mama Mwilu alonga na sikoyo biso nyonso tozala makasi tolanda mama Mwilu mosala asalaki ya kitoko soki asala makambo ya mabenga mwa tomata nkamba nga eza te mpona tosengi kaka courage toyokani Nzambe azala na biso tolanda makolo ya mama Mwilu maloba ya mama Mwilu na makambo wana nyonso toza na maboko na biso. Toyambaka to ndako oza na ndako moto akotaka te ndako mabe mama Mwilu abanda kopona te toza na esengo mingi mokili mobimba ezomata mpona mosala asali ya kitoko ya mabe te tolanda matambi na ye maloba na ye mpo tosimba mosala ya tata Nzambe ekenda liboso ezonga nsima te toyokani.